bana ya Kinshasa, bana ya République démocratique du Congo, na pesi bino penza mbote, bana Équateur mamenga nde bana ya Mbandaka Coq-Lativille, mbote na bino banso bozili bakuya kolanda biso mokolo ya lelo na nzela ya masolo ya polele awa nde sika tokutanaka po tomeka kolobela makambo ndenge ezali koleka lelo na Congo démocratique, mboka na biso mbote na balorea nyonso ya balongi na mamekani examen d'état utayi kosalema na Congo démocratique, mboka na biso mikolo tu koleka awa mbote na bino banso félicitations na bino ba bolongi ba pe bolongi te eza fait du monde te kanga motema classe ese bandi zonga na banc de l'école landa mate ya nzamba kosunga ya pe ngonge kobeta okozope ayo diplôme d'état mbote na bino banso bana ya Mbandaka mbote na bana ya Kinshasa pa bate masolo oyo bakolanda biso pe na Mbandaka Coq-Lativille pamba te lelo tokolobela Mbandaka engumba mokonzi etuka Équateur mambenga nini ezali koleka na mboka Mbandaka nani azali kopelisa moto po kimezanga lelo na engumba Mbandaka mobiangami na biso mwana mboka René Bonganga mbote tata mbote ndeko mopanzi sango na kolanda yo félicité bana nyonso bauti kozwa examen d'état nga pe na félicité bango na baoyo bazwite ezali suka ya mokili te bazwa courage na mbala nsima pe na moni bakozwa na pesi pe mbote na balandi nyonso na mboka Kinshasa tout comme na intérieur et surtout na Mbandaka lokolo lobi na Équateur. Je pense que masolo est concerné Mbandaka. Masolo peut concerner Mbandaka. Président de structure le Bembiste René Bonganga azali moko ya bambotama yetuka Équateur awana Congo démocratique mboka na biso azali koloba na yo tali bongo lelo tokobeta 7 penza pona koluka koyeba nani azali dongolo miso nani alingi te Mbandaka ezala kimia nani alingi te bana ya Mbandaka bazana bomoko nani alingi atia bokabwani na bana ya Grand Équateur yango nde makambo tokolobela lelo ilongona ndeko na biso René Bonganga mokambia structure ebengami le Bembiste vous allez ko soutenir tata mokotata mokambia MLC prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo ba audio ezali kotambola ndeko René Bonganga tozali koyoka bandeko bazali koloba makambo ezali kolobama na ba radio ya Mbandaka makambo ezali kolobama lelo tokotongolo makambo ezali koleka lelo na ville ya Mbandaka nde nini René Bonganga nini ezali koleka susu lelo na ville ya Mbandaka mopelisi moto nde nani? Merci beaucoup ndeko Flori omoni biso bayi bangala capitaine na biso ezali Mbandaka parce que ndenge bakabola yango si le plan administratif mais balongola yango na mitu na biso te jamais na Grand Équateur capitaine na biso ezali Mbandaka soki mutu azali koloba ke Mbandaka ezali pona bana o bazali kofanda wana pe pona bana ya ngambo mususu atika bato ya nord ya sud amikosi Mbandaka ezali capitale ya Grand Équateur donc mwana nyonso ya Grand Équateur akolanda na bukebi bonso maso mazali koleka na Mbandaka nakoma na mutuna na yo nini ezali koleka na Mbandaka pe nani oyo azali à la base ya makambo nyonso na Mbandaka omoni ngai lokola Bembiste soki nazoleka mingi po bidongolo miso babandaki koluka tanga komba mokonzi na ngai na makambo oyo yebi te oyebi atikaki bolenge na ye atikaki nyonso amibonzaki akufa pona intérêt ya bana Grand Équateur andimaki akufa pona intérêt ya bana Mbandaka bongo jamais akoko zala contre bango jamais akoko salika moko atahir bango mais Nzambe alalaka te lokola uti koloba wana je pense que ezali audio ya liboso te ezali pe audio ya suka te audio ezali ebele sortie médiatique na ngai ya liboso na mboka Mbandaka na radio Liberté ya kuna natangaka kombo ya kolutu na ngai wana na émission mosusu tosalaka pe na yo polele awa natangaka pe kombo ya kolutu wana ezali kulutu na ngai oto yambaka ye na parti na biso na maboko polele baende ye moto azali à la base ya makambo nyonso ezali kolutu
ye moto azali à la base ya makambo nyonso bazali kofinga bakonzi ya leta na mbandaka. Ye moto azali à la base ya makambo nyonso oyo bazali kofinga bapoliticien na mbandaka. Ye moto azali à la base ya koinstrumentaliser bato bafinga prophète politique na mbandaka. Bon, eza obele mokili epo toza pe na bato mosusu batika parti bakende me basalaka fier na biso yango tolobaka soki mutu lelo alongwi na MFC kote mosusu okomona akomi ministre akomi PDG parce que bayebi ke awuti na ekole malamu epuis bato wana ata tokabwa na bango me tozalaka fier na bango mpo balakisaka ke bawuti na ekole malamu mais oyo aye oyo eza pasi. Et puis je comprends facilement mpo ndeko Bemba azwaki tante ya komanyola ndenge ayaki oyo ezalaki kaka ntango awutaki na mosala na ye ya mupe directement akuti kaka la veille ya baélection azwaki akendeki azwaki mateya nano ya MLC te akotaki mpenza na ekole te yango soki nakanisi mpe nazomona ke tokoloba ndenge ni mpo bato bawumelaki na MLC ata batika biso bokonde bozali vis-à-vis na prophète politique respect ezali vis-à-vis na prophète politique mais mpo na ye ezali bongo te ndeko olandaki bavideo ezokoleka Bemba azonga na ye atikambandaka basi bakabole Équateur ye aza na sud ubongi akende na gemen akende leadership na ye apika ngo kuna na gemen na René Bonganga yango wana nalobelaki ne bandeli awa ke mpona biso bana Grand Équateur capitaine na biso ezali mbandaka. Et puis Bemba soki akabwaki bomoi na ye na masasi ya kufa ezalaki mpona gemena te mpona Guado te mais ezalaki mpona Équateur mobimba et puis mpona Congo mobimba. Bemba azali kobundela famille na ye te azali kobundela ekolo na ye mobimba. Bemba azali na droit bato nyonso balinga esika bazali na 4 coins de la République. Alors ndeko wana ezali soni mpe mawa instrumentaliser bato boloba boye boloba boye boloba boye audio lekaki tosolaki makambo ngo azobenga bato bokende bozwa boye bosala boye bozwa cercle bosala boye bosala boye awanganaki mo ezali somo pe soni oyo yo moko olandi soki ngonga ezalaka mbele batie yango oyo ye moko azoloba na président ya assemblée ndo balongolie ndeko buka ministre d'État bengaki ministre de l'Intérieur a bengi Bukaya VPM Bukaya okende kuna te azali mokonzi na ote tala na tango na ngai na bwakisaka lumanu na salaka boy commission ya Sénat bayaka ba contrôler ngai na boyaki tala mutu oyo azali ko pesa et puis nazo kamwa yango ndeko Buka ifale alongwa po ye azalaki président assemblée bainde aza député te aza gouverneur te mais président assemblée benga bainde excellence tali kamususu pe yango makamususu nzambe moto asalaka po soki etikaki kaka président assemblée yo ozali député et président assemblée mais moto azali député lokola yo te moto azali ni ministre yo ondimaka ye excellence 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 ezali mawa pe soni na baoyo nyonso bazalaki na nzela na ye po exécuter baplan na ye wana mpo na ngai na kosenga ezala baautorité ya mbandaka ezala baautorité awa balimbisa bango bayebake cerveau moteur ya makambo wana nyonso ezali baye mais soki okozala ndeko baenda azali cerveau moteur ya makambo nyonso ezali koleka na mbandaka ekokamwisa nga René Bonganga ndenge nini ye cerveau moteur aleka lisusu na radio Sara na mbandaka kosenga ke bato bazali kotia potopoto na mbandaka batia bango maboko soki ezalaki ye nde moto azali cerveau moteur ekosalama ndenge nini René Bonganga nalandaki makambo wana omoni stoki ndoki azoloka boye ti balingi bakanga ye amibosanaka abandaki ye moko apesi ndakisa bakanga bana Air Congo mais bana Air Congo moto autilisaka bango ezali ye te lelo alobake bakanga bana Air Congo po makambo bazosala ye yebi bango te bana Air Congo bazolanda biso bana mbandaka d'une manière générale bazolanda ngai na yo nani abandaki kotinda bango nani abandaki koloba bosala boye mobilisation spontanée osala boye ezalaki baende te bon
ezali pe malamu epona bana ya mbandaka bana Air Congo bayeba moto bazopesa ye confiance a utiliser bango tango bayebi abandi ko wanga na bango soki pe bakokanga bango bakei na prison bakufi bongo awangani bango tala jare ba leader oyo bazokosa bana bato bana Air Congo yami alobaka azali leader ya bana Congo Air Congo te alobaka azali leader ya bana mbandaka ekomi boni lelo banda ko sacrifier bakanga bana ya mbandaka oyo azotinda bango te mais tozali na ba preuve moto a instrumentalisé buka nani po buka lelo azokenda koma sommaire ezali baende VPM azobenga buka azoloba te okende kuna te azali mokonzi na te tala ngai na salaka est-ce que buki lokuta so kala biki VPM ya intérêt aza mokonzi ya président assemblée provinciale mbandaka ta buki lokuta de ko nganga il faut azana maîtrise ya territorialité zoka azali na maîtrise ya territorialité makambo na zoloba ayebi yango te bon ayebi kende ko kelasi nyonso asalaki ezalaki mpona koteya bato sango ya nzambe kuna pe suka ndenge nini toyebi te po omoni soki moto abengani na mosala ya bonganga nzambe kokeba tobosanaka eloko wana meme epa na biso na MSC tobosanaka ke boni azali mosala mwa lokumu mosala ya nganga nzambe atika ya na politiki il fallait to manyola siki avant to pesa confiance wana bon tokosala obele boni bemba kangaki miso alobaki azande ndenge mesani ko salisa batiko yango asalaki mais au moins comment est possible buka yaka Kinshasa parce que ministre de l'intérieur la motabeka kai ayaki tango azongi pour la deuxième fois ba indalo banaike buyi koyate buka ndenge to solanga na yo buka zana Kinshasa nana bengi ko ministre wana siko ba indalo yebisaki ke azamu kunzina ite lelo aye pourquoi message officiel oyo sali ke buka akoma et ça lui fait pas mais wana bo aye pourquoi osombo alukeli buka makambo pamba tala lelo akosundula buka ka ndenge azosundula bana Air Congo ke bakanga bango c'est un monsieur très dangereux osombo buka lelo balongoli président assemblée nazo banga pona ndenge makambo ngo kende bakoba pe ko invalider ye pona ba audio yo eza somo que yo moto zo défendre ozo dépendre na gouvernement central ba benga yo oboya Kinshasa moto zali kofuta yo mbongo salaire no utaka awo oboya koyoka bato ango tout ça ndeko baende moto induire na erreur ti le lota musu ba ko invalider ye a commission maire ye ba indaza na mbongo ko bando futa buka na bana na yeti donc ezali ndenge na ye na ojiba le ministre intérieur a lembongo pona kotia ndeko buka po poto kino kolongula na kiti ya bokonzi. Je pense que na o nyonso ba indazali ko diaboliser bazali ba innocent ngana ko zo exemple ya président Bemba ba conseiller président Bemba likambo président Bemba azo soutenir Bobo président Bemba leki na radio alobi na yebi moto na te na pesa ya tambote te na zata na numéro na ite mais makambo nezo silate ezoloba makaka donc o nyonso ba ko conseiller moto musu ngala ko ndima ngote ezalo kuta o biso moko tozali victime ya lokuta baende ndeko na ko rappeler ndeko na pe azali konite na ville mbandaka bana ville mbandaka bayebi na malamu na mabe asala nani baende te yo kanisi ye asala bongo a démissionné na volonté na balongola e babengana e ko bengana chef de l'état longola e Kabila longola e ko longola yo sio muni moto asali malamu balongole na musala tant musu ba ko permettre permettre ye alongu ne sika ase amati likolo mais ye balongola e bana mbandaka batiaka photo na cercle bakunda makambo ato kokai koloba yango te po azali ndeko to message to yebi na gestion na makambo elekaki ebele ndeko oyebi lisolo moko eleka na bikoro kuna papa Gilbert mwana na Sara kaka ndeko wana te mwana Sara salaka nini Sara wana kaka na gestion na yebi te so ba kosela likambo mais on ngana yebi na bikoro likambo ya Sara ngindaka bana ekambo bazolanda ngali likambo ba yebi yango likambo wana o mwana muke gouverneur ke bimana ye abimina mineur ezala de likambo yo penza ba yebi yango nyonso kuna
abuma moto na nini batracteur au gouvernement bandaki kokende esala bilanga mpo eleisa bato ekomaki lokola dot mpo likambo wana ekufa zwi tracteur ake kopesa papa wana mpo makambo wana esila. Donc même lui-même là pour la moralité pose problème. Mais ndeko ko fanda nyete ndeko ko fanda nyete. Oui, René Bonganga invité na biso mokona lelo mais Jean-Pierre Bemba bazotanga ya pepa mbate alongola ki mokambia MLC na mbandaka na raisonner balobi moto wana bandaki ko bundisa gouverneur Bobo lokola Bemba yokana Bobo pona kotika la gouverneur na mbandaka yango Bemba longola ki ndeko wana po atia moto ya sika wa ko soutenir ndeko Bobo. Merci beaucoup na mutuna wana bande ko balanda biso na malamu bayeba Bemba nde aza mutuna mulai. Bemba azali mutuna mulai. Bato balanda ngai pourquoi Bemba longola ki président fédéral ya MLC ya Mbandaka ou ya Équateur 1 kombo na Tony Bombo. Bemba longola ki wana pourquoi abandaki ko trahi MLC kala na ko rappeler bato ba olanda ngai na yoke azalaka candidat gouverneur na Équateur kuna biso MLC to yebaka te na ndenge na ye pe moto apesaka mbongo wana nani gouverneur Bobo ozoka likambo Bobo yo entre guillemets ye azobundisa ye lelo moto apesaka caution tango wana Bobo aza na PPRD ye aza na MLC oyebaki PPRD à l'époque parti au pouvoir MLC à l'époque biso na opposition yo ke candidat gouverneur soit disant opposition mais moto a PPRD financé yo et souka ki pe wana te Bobo a fouteli caution aye ko pesa e pe coliste mwana na ye Bobo azwi mwana ne bon lokola na fouteli mbongo soko bimi gouverneur visi no za mwana ngai mwana ya Bobo trahison ya liboso o ndeko na salaka to kanga miso Bemba mutema mulaya kangi miso po bande ko bayeba lelo nani motabanda ko collaborer na Bobo liboso bana mbandaka ba olanda ngaki soki na kosi tango Tony Bombo ko azalaki candidat gouverneur na Mbandaka nana pesa ki mbongo Bobo muta PPRD policier na ezalaki nani mwana la fille de Bobo muta PPRD. Ozok deuxième problème na bo mongo territoire na ye a kotisa a boy ko kotisa MLC kuna po papa na yazalaki na parti mususu soka kotisa MLC wana ekozala embrasse pour na papa na ifale bo mongo tika la bongo MLC kotate po papa na yazalaka toujours eli ozoka makambo ndenge zoleka c'est ça. Et puis na bitumba oyo ye akei ayokani na baende makambo na bango tout ça osomo akumikotisa na makambo tu na bisote amikotisa na makambo ko tu na parti te pona kende musika te ba elema on a pesio mibale lelo Mbandaka la wana René Bonganga pourquoi Bemba longola ki était ayebaki ke mabe ezalaki ayebaki ke ndeko bomboka zaki na akomaki traître mosuli ya MLC alongola ki était pas azreka katango bana Mbandaka ba boy bobo na motema moko nda alongoli epati na moto mosusu nde sika moto zo pelatende ko René Bonganga bato mo lokola Bemba a trahir bana ya Mbandaka comment moto bango balingi yete ya longoli moto banda ko bundise ko te pandi likolo aju moto ya kinya meme atie wana pour soutenir de ko Bobo René Bonganga omoni prophète politique Bemba lokola yebi wana asala makambo ezali pona intérêt ya mboka pe pona intérêt ya parti na ye tozali na bandeko mosusu to banza na bango pe basala eza toujours ndengwana azali lokola papa ezaka soka yoki abeti te bakotika pe moto ta bongola motema tozalaki na ba grief ebele oyo ndeko wana abandai ko utiliser comme wa MLC mais azali na MLC te banda epoko wana ozomo tu yaki ko comprendre que azali ko rouler pona parti ya baende nazana ba preuve na ko tiango na disposition na yo azalaki lisusu na biso te azalaki wana pona ko boma MLC na ebisio ke na bombongo ti lelo MLC kota te abo MLC kota kuna po MLC gêné papa na été
bato bazali bato bomongo ba vérifier. Alors oyo bazolo ba ke Bemba soutenir ndeko na ngai. Bemba azali président de la République, ni premier ministre, ni ministre de l'Intérieur. Ako soutenir comment. Et puis moi na mboka zu radio na ye aleki na mbandaka lobby. Kaka ndeko wana fédéral wana. Azolo ba ke te wana Bemba te. Kokosa bato. Osamon. Kokosa bato wana eza Bemba te wana eza montage bazui mutu mususu bon. Ngai même na leka na radio na plusieurs fois koloba ke. Makambo bozolo bana Bemba yebi eloko moko te. Makambo ya kolongolo na etali l'État. Ndenge ndeko bobo azwaki problème na ba député. Akende ko mona justice. Justice bakati makambo en faveur na ye. Bon Bemba ya koloba te justice botika bongo bozong sekaka. Moto azali likolo ya mibeko azali te. Ata ke bakata ki na justice. Bemba ko sala eloko moko te. Tout comme même ministre, vice-ministre de l'Intérieur ya biso bazo fingaka butu moyo. Bazo fingaka o mosusu Olandi wana zolo baka lembong. Ezali kambo l'État. Soki bobo akorope l'État. L'État tanga akati makambo. Biso ba élection le kai na 2006. Oyebi ba résultat le kai. Mais tango ko constitutionnel décida ki mona Bemba mona mboka Bemba lo ba ni non. Ça va. Tomi s'incliner pour ezali justice. Peu importe manière eleki. C'est comme ça ezala kande bongo. Mais bango bakei bitumbana bango na ndeko wana. Justice kati makambo. Babandi na nini coup d'appel na mbandaka. Bobo alongi. Coup constitutionnel wa bobo alongi. Bakena conseil d'état bobo alongi. Bon, mwana mboka Bemba lingaka sala ni. Ozomona. Alors le kuta wana ezali baende moto azali à la base. Soki otala ba discours na ekuna. Ngana kendeke komi gérer na ba province mususu te. Bango pe baya na province. C'est comme si Équateur mbandaka ezali aye mutu mususu ayate. Moni bana oyo azali ko manipuler ba discours ba oloba. Bemba zonga na Sidubang bonabo. Donc ce n'est pas problème ya bobo. Ezali guerre ya leadership na mbandaka. Mais leadership mbandaka ou Grand Équateur pesa Bemba ezali naturel. Bemba pesa bana Grand Équateur bongote. Bana Grand Équateur batala sacrifice o Bemba salaka. Atika ki bo moyi na ye. Akoba pe ko kufa pona babo. Bon, yo baboya ye kaka pamba parce que yo zali wana non ndeko wana tofanda kinye mingi omoni meme dernièrement uti ko makambo kilikili na kombo ba député na biso fédération ya MLC et sali déclaration batanga ki ata kombo ya mutute mais ye ya bandi MLC on débat que bonabo na ebite soki yo ebi kombo ya parti na ye parti na banda ata structure ya nga na leki parti na ye loin. Pas partir même à on a qui ça au monde à siège na ngoza. Exact. Kaka na mbandaka moi biko ke moko na moni na mbandaka wana. Na biko ro parti na exact partout. Mais structure ya ngai les bembistes. Nazali na versi province et nazali na extérieur ya mboka. Na leki musika. Osomo a installé a cause wata installé moi parti na e par-ci par-là. Oko koma leader ezate ko itizaka bato ko pafinga basala boy ko bukaka lokuta tala ba erreur no oya induri bato oyebi ke lelo na mbandaka mote pelaki ba nouvelle yaki ya ezalaki penza malamu te ya mobule bimaki na ville ya mbandaka masase betaki na kato tolobaki ngo baleleki basusu balobi no bazwaki masase na maboko babukani maboko bato bakufaki bo toyebite mwana ya nani akufaki ya mwasi te mobali bakundaki wapi toyebite c'est compliqué mais nyonso wana balobi moto na yango Jean-Pierre Bemba ye azali nani tango ba député bayaka awa mbala liboso ayambaka bango antake nani yango babindi na bokutani wana ndie Bemba saka boyokani na ndeko bobo conséquence na yango alongoli mwana ya MLC na mbandaka ati moto mosusu omole sikali kambela te Jean-Pierre Bemba ndeko René Bonganga non na Grand Équateur na tozali awa soki oyebite nazo ke formé que premier notable à Grand Équateur ezali et puis na ba question nyonso elekaka kuna basengaka conseil pa na ye et ba deka wana tango Bemba yambaki bango ba yebi eloko la G13 na ba légaliste apesaki bango toli que l'État sali makambo na kozonga bokende ko sala muso botika ko perdre temps
na koswanaka apesa bango toli bo notable premier notable à Équateur bakei abususu bayoki mais les groupes ils allaient manipuler na baende comme toujours bayoka kité la preuve est que buka balobaki na ya fandao akima achanza kombo ayaka nango ezalaki buka mais azongaki na kombo Claude Lopula avec objectif que de pesa des autres wana basango na ngape na yokaka lokola yoyo kipo mais ti lelo to mona ta photo te o mutu moko baboma bona ebite ba android na mbandaka ezate ba téléphone na mbandaka ezate de mutu akufi bazwi ta photo na ebo ebala kisi le président la kisa le boko le ça c'est président wana le boko bukanaka baende abomi mwana wana koboma ba stratégie nyonso abomi ekoboma na lokuta yo si mona wapi président azoki le boko bukani na lisasi après une heure du temps à la fête après 30 minutes quand le boko wana bandi kozwa marteau et c'était encore grave ndenge koma na mbanda a Kinshasa alata ibodi bato mosusu na mona même internet bazo dessiner sika banda kolakisa ata cicatrice mon côté tina niveau wana bakosaki même la gouvernement wake bato président de la république ndenge linga te yoko bato bakufi nde benga bango wana panique bato bakufi ndeni mais tilelo ata photo moko ya mutu moko akufi ezate tout ça c'est bain tala ndenge alingi bakoya ko invalider ba député wana ba te chômage pamba likolo na ye alors ndeko wana eza nini obi baende abundisa makila baende abundisa kiakia baende abundisa bolamba zomona soki ezala te a dirigant no province wana tete koloba bo saba ye bonabo mais azalaki wana babengana ye kobengana babengana ye kobengana bazwa foto na ye batia na cercueil bakende bakunda ye tinde taza wana bana mbanda basekisi ye nano te ozomona donc ezali pasi mpe mawa oui pasi mawa toza awa na mbandaka bazolanda biso na nzela ya radio liberté mbandaka bazala kolanda biso na yo René Bonganga na masolo ya lelo bana ya mbandaka 1 mbandaka 2 bon ville ya mbandaka en général okoyebisa bango nini na makambo oyo nyonso po balongwa na mitu na bango penza te mais masere koleka lelo na ville ya mbandaka Jean-Pierre Bemba yebi mutu na makona na yango te oyebisi bango nini René Bonganga. Je pense que na mokusu na koyebisa bango ba mi se rappeler na makambo yo président Bemba ye moko azwaka ta solaki na bango à travers Radio Liberté aloba ke ayebi na yebobote ba solaka pe na bobote makambo na bazoloba ayebi yango te aloba yeba ke moto bandai ko instrumentaliser bango contre Bemba ezali baende de façon que bai na Bemba na mbandaka ke bakobosana mabe na ye azala na monopole wana tala lelo aitilizaki bana ya El Congo abandi kowanga na bango bakanga bango bakanga bana El Congo or ye moto abandai kotindela bango omoni biso babembise na mbandaka tozali partout na ba réunion oyo bato ne basala tozali wana tozali pe capable tobimisa pe bato na balabala mais tozana posa ya kimia bato ya mbandaka bayeba ke babiloko wana nyonso ezali baende e baende abandi ko appliquer plan ya Kabila contre Bemba lelo te e bandakala e azana logique wana ajana logique wana yako na logique wana yako bundisa Bemba alors bana ya mbandaka bamikosa bayeba ke ennemi na mbandaka eza baende capitale ezali ya biso bana Grand Équateur bazana monopole na nguti discours komi ya mwana ya Sud Bongi zonga na Sud Bongi mwana ya Mongala kende Mongala mwana ya Nord Bangi kende Nord Bangi mwana ya Chwapa kende na Chwapa mbanda ketika na Équatorien de René Bonganga amikosi ona zoloba amikosi ndenge nini basi bakabola sur le plan administratif ozoka na peut-être gape moko ezoleka na Grand Katanga lelo candidat moko aza candidat gouverneur na Lualaba mais azali mwana ya Okatanga na Lumbasi ya Kei
c'est dit pour vous dire que l'esprit wana ezali bakabula o bona bote pona biso bangala capitaine na biso nembandaka ekotikala bobele bongo muta ko changer yango na mitu na biso azali te likambo soki eza na mbandaka tokotelemela yango po ezali capitaine na biso ozoloka mutu wana azolowa discours wana si agere mbandaka tomoni nini à part kotambwisaka basi Kinshasa mbandaka et tout ça mutu agere mbandaka malamu bazwa photo ne batia na cercle bakunda tuna bato ikoro na yebiso likambo mwana moko sarati mwana wana pe na yokaki azo préparer ko bimana TV azo msalikambo wana mutu wana wazolo wa makambo wana bana mbandaka bayebi ke posa na ezali ndenge wana pona besoin de cause atika babiloko wana eza soni pe za mawa bana mbandaka bayebi ke o nyonso bazo tumataliser bango contre Bemba ezali baende balanda yete ozomona soki akozala ingrat vis-à-vis na Bemba wana etaliye mais bana mbandaka jamais bakozala ingrat vis-à-vis na Bemba bayebi yango bien abandaki ko manipuler moi muke oyo bana ya Air Congo depuis moko alobi ke bakanga bango bayebi ke non muto azali ko utiliser biso ndepo ke bakanga biso sim awanga na biso bana Air Congo balinga ba manifester contre ye. Je pense que soki pe bayoki émission yo ba mususu bakoleka bakoloba po bayeba ke bazali bato ya kokosaka butu moite a utiliser bango mingi ba preuve ezali ti alongwi ko utiliser bana a komina ko utiliser ba institution comme assemblée provinciale mutu lokola ye abanda ko utiliser yango babenga oyo boye aboy basala boye aboy pe nazo kama bana mbandaka neti président wana buka président assemblée provinciale mutu azali député te azali ministre te yo ndimaka ye excellence c'est ridicule émission spéciale bandeko ezalaki consacré na ville ya Mbandaka netuka Équateur Mambenga pilipili libende yango moni toyambaki mpona bino mwana mboka René Bonganga président de la structure spécialisée les bembistes oyo bazali kosunga prophète politique Jean-Pierre Bemba mpona kolonga etumba ya kozwa makoki mokolo moko ya kokamba Congo démocratique po esengeli yango moni esengeli tolobela mingi mpenza makambo ezali koleka lelo na ville ya Mbandaka bandeko babolingo bana ya Mbandaka bana Équateur Mambenga pilipili libende mboka ekende sango tozana nyongo lokola bana mboka bisika biso tozwami bozwami na Kongo wasa bozwami na Bongonzo bozwami na Bolenge Mbandaka Mbandaka de bipai biso bozwami na ville ya Mbandaka toyeba kobatela kimia pona nini soki kimia kozala kati na mboka ekopesa makoki na bana batanga kelasi soki kimia kozala tokosala mimbongo soki kimia kozala tokosala politique soki kimia kozala ba misala bakosala ya mimbongo bakosala bilanga bakosala balobi mbisi bakoloba mbisi bato ya masanga bakoteka masanga via kozala malamu soki kimia kozala na kati ya mboka tokeba na maloba ya badongolo miso baye bazali koya na tina ya koluka kotia bokabwani kati na biso tobatela bomoko na biso pamba te soki bomoko ekozala ekopesa biso nguya soki bomoko ekozala ekopesa biso makasi soki bomoko ekozala ekosala te tango badongolo miso bakoya bakolonga biso te mpo bakuti biso liboke moko lisanga moko tokotelema ngui mpona kobunda mpona province na biso ya Grand Équateur etikala ndenge ezali mpe bokabwana ezala katikati na biso te na kalisi na bokebi bonso bolandi mwana mboka René Bonganga ndenge auti koloba awa bikuki na biso ya polele ezali ntango nyonso ya kofungwama toyambi René Bonganga olingo ya kopesa makanisi mayo tokoyamba pe yo tozwa pe makanisi no toyoka pamba te posa na biso ezali te mboka na biso ya Équateur etikali nsima mingi Équateur eza nsima makasi ko toluka nini tokoki kosala mpona kotombola province ya Équateur totala ndenge bana batangaka na Équateur totala babalabala ya Mbandaka ndenge ezali totala balopitalo ya mboka ya Équateur ndenge ezali bazuzi ya Mbandaka bakataka makambo epai wapi na province ya Équateur ezali sone ezali mawa tosangisa mayele mabiso totala na direction moko nini tokoki kosala mpona kotombola province ya Équateur code 32 eza mawa
eza mawa mingi mpona province wana ya Équateur. Bomengo eza na Équateur, banzete ezali bomengo ya ndenge na ndenge, mais bobole eza na Équateur ndenge ya kosakana te. To sombiti ya mayele biso ndenge balobaka mpona koluka nini tokosala ya malonga mpenza mpona kotombola Équateur ekende mpenza liboso, mpona kotombola Mbandaka ekanga yokeso ekende liboso na ndenge mpenza ya malamu. René Bonganga, émission na biso yango wana ekomi na suka. Kamera na biso yango oyo ezali liboso na yo, micro ezali liboso na yo mpona bana ya Mbandaka bazele kolanda biso mpo tosukisa oyebisi bango nini. Nakoloba biloko mibale na oyo nyonso ezali kosalema na Mbandaka mpona yebi ke leta azali leta batiaka mutu makasi na leta te. Me ngai na kosenga na bakonzi balanda bana Air Congo te bakanga bango, balanda bana Mbandaka te bakanga bango, bazalaki manipule. Mutu oyo a manipule bango banda kala yebani ye wana bayende. Soki leta kolinga tia maboko epa bayende. Ezala pende kuna ngai buka oyo amipesaki na moto oyo akanisaki akopesa ye eloko tala esika amemie. Nakosenga na bakonzi nayebi ke mibeko ezali me bayeba ke oyo azali à la base ya makambo wana nyonso ezali ndeko na ngai bayende. Soki kokanga bakanga bayende, soki kolanda balanda ye bayende. Eloko mibale na koloba mpona bana Grand Équateur babandaki kobenga biso na code 032. Moto oyo azwaki risque po code wana babenga biso na yango te ezali Jean-Pierre Bemba et jamais akomi se contribuer engagement oyo azwaka mpona kodefendre biso azo continuer na yango na mikolo oyo Nzambe azali kopesa ye azali kobunda po ke code wana ezala effacé catégoriquement. Alors mutu nyonso akoya na kombo ke Bemba sali boye bona bono ako décourager Bemba te po alanda ozali objectif na ye ya ko libérer bana Équateur pe ya ko libérer ba Congo bato bana ya Mbandaka ba continuer ko pesa Bemba confiance ndenge ba mesani ako décevoir bango te. Voilà on a quoi faire. Merci beaucoup. Tokosukisa masolo yo bote sekpe tokopesa longonya te na mama Marie-Josée Molebo, député provincial ya Mankanza Ngunda Nouvelle-Anvers. Wana penza mwasi mobile député ya biso na territoire ya biso na Mankanza. Mama Marie Molebo longonya na yo na mosala pendo osa olakisi pale kozala penza mwasi mobile. Soki balobaka kala ke mwasi atongaka mboka te, mais Marie-Josée Molebo olakisi penza ke na moya lelo basi bazali kotelema pe kotonga mboka longonya na yo na nyonso yo bundi etumba yo bundi pona kopesa lokumu lobongi na mouvement de libération du Congo MLC na Mbandaka pona kolobya na ndenge pende sengeli bana ya Mankanza Ngunda na ngambo ya Mbandaka totondi penza botondi nyonso zali kosala botondi na bino banso bozaki libakuya kwanda biso na Mbandaka topesi bino mbaso mbote bana ya Mbandaka bulandi biso penza mbote na bino mbote bande kubandaki biso pia na Kinshasa mbote na Olivier Ngwango Bikela azalaki sima na kamera Moron Jambe mbote na Aleka Bongo Mobu Christian Banzolo Dudu Montiri Romain Makonda Mbangi Makanga tokobosta na pete Urbain Kanyema le cerveau bleu émission na biso ekomi na suka kasi tosukisi yango na lisese oyo mobali moko azalaki moyibi abali mwasi ya ndumba baboti mwana ya ndoki. Question ezali oyo ndako ya bato wana na butu etikalaka na nani? Botikala malamu tokutani mbala ya sima.